Ah, c'est bien, ça c'est bien. Naye mo pesa message moko na ndenge ya ntongo ntongo te. Nayebi bon. Ntongo na pesa mwa message, mwa conseil. Nakobenga yango message mais ma pas conseil pas même temps. Po bazala na besoin ba conseil. Ah, moi yo déranger na mabe. Franchement, navandi bien te, bozala na esika bien navanda. Voilà. Voilà. Bina à l'aise. Réseau eza tokos. Bozoyoka nga mpe bien bonjour. Eh, mère otyola muka na ntongo na otyola muka. Otyola muka obodi nalalelaka eh? Ya mokuse tieka t-shirt nde ezalaka tosola na mwa moke kaka ça bien. Bonjour, bonjour de partout. Bonjour na bino nyonso esika boza. Bonjour Destin Matalatala. Bonjour maman Vase d'honneur, maman Frida Bacharme. Bonjour ba Boupia Linda de Souza, Kingasa na suka leader. Napesa bino bonjour Bijou Mobondo, bonjour na bino ba maman Kalunga, bino nyonso esika boza ba lumière d'Aime, bino tout famille Paradis tout vraiment bonjour. Voilà. Na ba famille Paradis musu eza musika musika nayebi bango te tosololaka te voilà. Et juste conseil na tongo eza rare. Namipesa mwa lokumu, namimonaka danger mpo na danger mpo Nzambe asalanga danger. Eza conseil namipesa bakombo ba reine, mama Paradis, ba Chantal Bola, nga moko kaka. Na su destin matalatala yaka bapesa nga susu olatisa nga couronne, la reine nga le fourré. Voilà. Mais eza juste un message naye kopesa na bana monde entier. Bana monde entier na bapesa bino message na ndenge ya ntongo ya lelo. Sans rancune, sans problème na mutu. Pour nga naza fille déjà aya rancune te. C'est pas grave. Moi climat, climat eza bien te molili parce que biso totele tokomona nde ba destin matalatala ba jeune partout. Donc nayo pesa message. Message na nga va prince alamuka so pala mwina otiaka manto so message esilai te na continue message na nga na tieli ata eloko mwa atala message na nga eza lelo na ntongo boye bana monde atie tout oyo bolingaka mama Paradis, oyo bolingaka Chantal Bola, mokili mobimba mpo nga natalama mokili mobimba nga ma natalamaka vraiment namiyebaka natalaka donc nabotama na touche yango na nzoto ata bato baza na bango te nga mona bandi koloba mwa matiti ekomoningana donc naza ma na barasa bongo. Message na nga eza nini? Chantal Bola nayaka na internet nayelaka motu te na internet nga na internet nabima nga moko nabima neti nga moko liyebo boye na nzete omoni liyebo babwakelaki graine te banga nabima nga moko nga moko namibima na internet nazalaka sape de Noël la reine nazalaka yango deja kala Chantal Bola naye kolata su nkombo ya mama Paradis mpo nabandaka na sape de Noël naolata mama Paradis na nzoto nalobi nde nakoma be nafulama mpo nanguta bato mpo bato ma basepelaka na nga nayebi ma bato ma basepelaka na nga nga so navandi be na na pouvoir mo bapesa nga na na pouvoir ya koloba biso na na pouvoir naza bato baza te nalobeli mai ekoningana na na pouvoir moso nani avandi boye bato baza te naolobaka banzete eningana mpo na na pouvoir wana manaka na pouvoir opumbwe te kaka Nzambe moto apesanga pouvoir wana naye naloba boye ngai nalelaka na internet nayaka na motu te na internet nayaka nga moko nabandaka kosala makambo na ngai na internet nga moko kosala barando na ngai na bamisien napesaka conseil nalongolaka bato ba stress na Paris nayaka abetaka baconseil na ngai mabala mwasi ya libala fazala boye mwasi ya libala mwa comédie na kati esalaka bino bien boyebi ke esalaka bino bien bosepelaka nango bongo nalingaka mpe mpona en fait na fi moko boye meme epa na ngai meme bana na ngai basekaka so naoloba na bana neti ornela so na bani makambo basekaka mama toi te folle donc eza ndenge na nga donc eloko mo Nzambe apesanga bato ya mokili boya kotufe nga nango te boya koprofite te boprofite na nga trop nga boprofite na nga trop na bolamu ka Nzambe apesa mpo naza mpe motema mabe te naza kaka so naswali na moto mwana tolali lobi nango ye aza na kanda me nga na nanga na kanda te nasenga Nzambe kibo motema mabe nayebisi Nzambe na bapriere soki bomona moto aosenga Nzambe motema mabe nabi Nzambe pesanga motema mabe papa naza kaka mwana no me nakóma motema mabe ke naswani mpe na motu be nakangeli mpe motema nasala bapriere naosalela bapriere mobali nanga uta okama basambelaka Nzambe bongo te ngabi te Nzambe fo apesanga motema mabe seme na mokili babengaka ko balobaka na oke e fiere nazalaka fiere ya motema mabe namoni bafiere bavivaka bien ke balobaka e fiere nazalaka gentil mpo bata gentil bazwaka baproblème. Donc nasenga Nzambe motema mabe wana. Bandeko na nga, ata na ndoto, ata na veille, ata na histoire, Nzambe apesanga motema mabe te. Nabi bonga mo sikoyo nameka motema mabe, nameka kosala sikoyo motema mabe. Bandeko, nakozala noka na minute ya moke, nabi nameka motema mabe, nake natongi yo lisolo mpe si tokatani telefone. Me nga mo sikoyo esika natikali, bandeko na nga, ndenge namemaki ngambo, nakomi mal à l'aise. Donc baespérance moko nasala, moto akosenga eloko, ah Chantal, pesanga eloko boye, naza nango, me napimeli ye le motu wana okende. Nga nakomi mal à l'aise, bandeko na nga. Okoloka moto asengi eloko na nga moko, nazalaki nango mpe kaka moko, naboyi mpe kopesa na bi te, na nango kaka moko. Mais nakomi mal à l'aise, esprit na nga na kati komoloba na nga: mpo anini napesaki ye te? Mpo anini nasalaki yango te? Donc bandeko, nakomaka mal à l'aise. Yango na performation nga napesi mpo naboyi eloko wana eyelanga na nsima. Même na Bible ekomama, soki oza nango moko, basengi kopesa te. Mais nga mal à l'aise, nasenga Nzambe: Nzambe, kotisanga motema mabe. Mais eya te. Nazwa mpe baconseil ya bato mosusu, babi te, Chantal, motema mabe babotama nango. Soki eza nango te, okosenga Nzambe eloko wana te, mpo Nzambe moto asalaka biso. Parce nga neti Chantal bena na internet, na ndenge na nga nazwa public na nga, toza ebele na internet ya, toza ebele na bajournal ide bakufa na baBeyoncé, bastar bayembaka. Biso totoka na internet na biso mpe bato tosalaka comédie, tolobaka, toya kopesa mwa conseil. Merci nde mpo boyokaka, apesi bino conseil, boyoki mpo nayebisa biloko mamba solo te. Bible, pasteur azoteya bino, bino nyonso bozoteya, bolanda baversion, bolanda pasteur te. Ngai na internet na na motu te, profite na nga. Stop, stop, yebi likambo nyonso ezalaka na mbala mpe kopesa exemple. Yesu babakaka ye 3 jours wana, mona tata na ye akende, ekomaka Jésus ne revient bientôt. Yesu mpe azoyaka te ti lelo. O 2000 azalaki soki 2000, tokoti 2000, Yesu ayaka kaka te. Tokoti 2001 d, lelo tokomi na 2020, Jésus azoya kaka te. Me tozomonaka bacorona ezoya, bakambo ezoya na mokili, bato bazokufa. Omoma te, mokili echanza, mokili ezama ndenge ezalaka te, mokili echanza. Lelo moto akokamwa te so biso Chantal Bola te kaka Chantal akufi te, parce que bato bango akufa pamba pamba. Eya teke bakisi na mpe bamédecin eza te na bahôpital te, to na France mpe mboko batraitaka bato bien te. Eza ke mokili ebe, Nzambe asepelaka ne su te ne mokili ne ekóma boye, asepelaka te. Mpo Nzambe akokanga liwa, akangi bamaladi nyonso, bacorona oyo Nzambe akokanga, olobaka teke ya punition ya Nzambe, bacorona. Non, na internet na ye na motu te. Tosala baguerre, tosala baguerre, likambo nyonso mpe ezalaka na suka. Baguerre mosusu lelo nga nasala, Chantal atanga te, nayaka kaka nasali guerre moko boye mpo nakotelaka mutu. Lelo ememanga ti bomoni, emema boyebelanga na barando te ya boye ezobukima. Yango na ochange kaka baplace kima ngai, yango na ochange. Bocomprendre, kana mbula likolo na réseau ezokima, nayebisa bino mobulu mpo naza na rez-de-chaussée, réseau ezala mobulu. Ozo comprendre nga nakomi naza, naza monument mutu te na nzete ya drapeau. Oyo awutaka Mbushima aye poto, oyo awutaka Congo aye poto, oyo awutaka nzela soki ya mboka nini aye poto. Ese boyoka nga na bouge no sur réseau yango, réseau nde eza bien. Botya baj'aime so boyoka na mona problème ya réseau makasi. Donc boyoka nga, c'est bon. Botya bakere ya minene wana, balisi wana, badiongolo misu wana so boyoka. Voilà. Donc na nde nayaka nakota na monde nanga internet, Nzambe asungi nga mpe nabali, naa na mobali na nga na ndako, naa na bana na nga de partout. Na yo eloko na message na yo kopesa, mpo nga tema natalamaka, bato balanda nga, na na bafani na nga, naza na baoyo ya nga mpe na mpe na biro na nga. So na sisi na kosola na biro na nga, so na sisi nakende nasoli na Bijou Mobondo, nasoli na Linda de Souza, nasoli na Mama Bupia, nake nasoli na Kingasa na suka leader. Réseau kam te echange senga baplace boya na ama, désolé, ka réseau moto esanga boye ezokata. Voilà, mosola na bango so na sisi live. Message oyo nga naye kopesa, nakende bamidi ya 14 heure te, wana napesa bino ka badetail, baexemple. Message oyo nga naye kopesa ngoni, bato tu bolandaka nga, oyo bolingaka nga, bolingaka nga na mabe te, oyo bobenganga, bopesanga baconseil, na oyo mpe bolingaka nga na mabe. Nga Chantal Bola nasalaka su rando te. Natika kutu rando avant ko ba convoquer nga. Avant nake mona bakonzi ya mboka. Natika rando, nasalaka rando te. Mpo nazwaka decision eloko na eloko ezalaka na ntina nango mpe na suka nango. Kindoki oyo nga naliaka na bino oyo tosalaka ba rando yaka nyonso songo naliaka kindoki. En tout cas kindoki oyo nga nasanzaki na ngango. Nga nasanza kindoki wana. Navanda mabi te nasanza moni kindoki wana oyo nga naliaka ya rando. Mpo eza kindoki. Naliaka kindoki namela mai. Nabima mpe na butu na pumbwa. Nalia mpe bato na kindoki wana. Mpo tosolola na bino sikoyo boye. Moto moko asala rando nanga kokanga aza na ye te. Ntina moko mpe te, pesanga mpe couronne te, pesanga eloko te. Yo na bakindoki. Nabima na mondi wana ya kindoki wana, nga nabima na libulu na, na sanza mosuni wana. Moi mosuni oyo biso oyo toliaka nga na bino ya kindoki, nga Chantal na sanza ngo. Nabimisa ngo. Mobali na nga apesa nga delivrance na ngo na sanza ngo makindoki ana na san moni na sanza baba so sanzi biloko kozongola ngo susu te neti nga na sanza biloko wana na kozongola ngo jamais onke jamais na monoko na nga biloko na sanzi nazongisa ngo su na monoko na nga jamais na mwa kuna tikala bien na mwa ola apongi ya bomona beauté ebakisami lisusu boye sagesse lisusu ya mayele so ebakisami boye na tosala bino mwa video ya kitoko na français na baki tosolaka français bosepeli te bosepeli mais pourquoi toza na nzela awa so neti naotambola na nzela moto apesi nga bonjour Chantal nafo nazongisela moto wana bonjour bino na botambola na banzela bapesaka bino bambote te ah bonjour ah bonjour mpo ni so moto apesi nga bonjour nga naye nazongiseli moto wana bonjour fe koma problème bafitu basala barando nalobisaka motu te en plus nazobeta se te fitu oyo aza na kati ya rando na ndobwake te na monoko na ngai natanga nkombo yo na otanga te soki bosilisi barando na bino mpo ngai nabima na liste barando nazalaka na baliste barando su te soki bosilisi barando na bino ah, wana sikoyo namona mpo mokili mpe monaka ah, mwana mwasi asalaka su rando te otanga komba motu te wana lia mosusu mpo ngai na mama paradis na na etoile nango ngai naleki na bawera na kolibanga ah, mama paradis ngai natika rando natika betise ah wana oye pembeni na ngai oye mpe pembeni na ngai te tokomosolola oyo tokomi bicamarade te delikasi na video okozwa fi tout asalaka rando na kobwaki te na monoko na ngai fi ou tout asalaka video asala critique na kobwaki te tous les faux profil oyo ngai nayebi na oyo ngai nayebi te mpo boza mokili mobimba boa mboka mobimba po ba faux profil mosusu baza na bayaka bazofingela Chantal ya boye baofinga Chantal Bola quelque part ake azofinga nayebi ye te mpo ya baoyo ya ngai nayebi bazali baoyo ya ngai mpe so bomoni vraiment oyo mwana abwakaka na monoko na ngai basala su rando te batika rando balingaka nga kaka na bien balingaka nga jamais na mabe mama bupia linda de souza kingasa na suka kubu oyebi azalaka champion ma tika kofinga tika rando mpo yango wana te ezo interesse biso bijou mobondo pareil mama bupia pareil mama linda de souza bato tu oyo bino boyebi wana mais meurade gucci basalaka su barando teke ndenge ezalaka rando bede bamama kalunga fo bodozi baoyo bayebi te baoyo nga nasolisaka te ba lumière ADM baza na bapekisa bango ba rando po baomona deya leader chef ndenge aza na leader nde chef na bango ndenge aza na asala su rando te moto asala rando aza te nakozongisa bisanza oyo ngai nabwaka te na monoko nalia non pourquoi kasonga na osala video napesi motu bonjour pourquoi il faut luka polémique pourquoi fesala baproblème toyaka mboka mboka tokutana na poto tokutani so na monde internet na monde ya mabe oyo ngai nazwa décision na kolekaka lisusu te publike na ngai partout esika boza boyoka ngai bofungola matoi nalingi mpe te namona mpo baoyo ngai naoki solo na bango nalingi te o faux profil moko nayebi te oyo banani mpo boza ebele naza na bafani mosusu ebele nasolisaka te nayebi te na bacanada partout sans vantard naa na plein de fan nga mpona le preuve kele natambola na nzela bafoto bakangaka nga mpo bato oyo amonga nakoma traumatise na bima c'est quoi ça Mais eza eloko yango Nzambe apesa, okoboya yango te. Ya neti Noa Nzambe atindaka ye nzela mosusu, ye akendaka na masuwa, amonaka evenema na ye. Ya neti mpe Moïse babaki ebimisa bana Israël, kende obimisa bango. Ya neti nga don mo Nzambe apesa nga, bokoki otufe nga na don na nga te. Naosala makambo public na ngai esepela, bosepela te émission na biso ya ba français, motaki na biso ba makoso, bato bayebana, bato ba ba star lokola nga. Likambo eleki na communauté congolaise naye na sololi conseil ezali ya kopesa ba papa ba mama ya maya na koya na vandi na sololi na pesi conseil na nga lisolo ya koseka eza toye toseki lisolo ya comédie eza toya koseka tokotalama kaka natalama rando natalamaka na rando te non nalingaka vie ya rando su te na boya mutu tout oyo alingaka mama paradis. Oyo abundelaka nga, oyo azalaka na makambo na nga, oyo aza fani na nga, bolandela nga. Soki nakimi mbangu, bokumisa mbangu na nga nakimi. Soki nake salon naosala na nga suki, bokumisa basuki na nga naotya na motu. Soki nabeti nake sa tour na Papa Paradis tookima mbangu, bokumisa nga na Papa Paradis. Nake tumba taba na ngai, poisson na nga esika nazwaka 1 centime, bokumisi nga na poisson na nga. Naye nasali video na nga, naye opesa conseil, botala bapapa bamama nde boza wana, tozalaka bien. Mpongo napesa baconseil bena na don wana, naopesa baconseil atake journaliste, atake chroniqueuse, atake ndeko na bino nyonso na bino. Bokubeteli nga maboko, nalati elamba na nga mwa te ya Zara boye, mwa t-shirt, bokangi nga bafoto, bokumisi nga, botie nga na bamire na bino, nde bomonaka biro na nga esalaka. Meke bazofinga nga quelque part, baoyo bolandaka nga ke boke finga, tika kofinga Chantal Libola, Mama Paradis. Nalingi na nga makambo wana te, naboyi bafinga bafinga, echanza ngai te. Nazomataka likolo sans rancune ya mutu. Bobuleka nga so nabundi na mutu lelo, tobundi bitumba, tobundi me lobi so nalangi na ntango nakutani nakobetele support, apesanga boye ko. Naza na eloko wana te, nasenga basala nga eloko wana na motema na nga, nakokaka na nga te. Me mobali na nga agangela nga: "Me yo ndenge nini? Bakoboma yo mokolo mosusu, okokufa." Oyo nga na bien na nga ezalaka so nasalaki yo mabe, nafingaki, osalaki eloko te, be tokabwana quelque part mpo na mutu, nakobenga wana, osongo bolimbisi. Ah yaya, yalimbisa nga yaya, nasalaka mabe yaya, limbisa nga, eloko nasalaki nayebi te, pardon eleki tuna mokili. Ah yaya, limbisa nga, nafingaka oyo boye, nabebanaka na oyo boye, ezalaki la mosusu mpo volonté na nga te. Yaya, limbisa nga, pardon, esili. Yo soki olimbisa nga te, nga si nasangi yo pardon, nake, naleki na trace nzela, natikala nga mpe na rancune te, mpo na nanga motu mpe rancune te. Nameka soki basomba ata rancune na mbongo na ngai, naki nasomba ngo na mbongo, nalata yango, nakoma rancune, mais je peux pas. Oyo nyonso alingaka nga, ezala bafani na nga, ezala oyo basous-marin, ezala bato partout esika boza, esika bazofinga Chantal Bola, ngai akopekisa bato te bati kotanga nkombo na nga te. Mpo so bati kotanga nkombo na nga, c'est mort. Mpo yango tosali baexpérience, mwana mwasi bato abima na rando boye, bozalaka nkombo na ye Chantali, Chantali, Chantali. Botika nano nga mpe tranquille, botanga bakombo. Bajibe baza wana, bastar ya mboka, baBeyoncé baza wana, banani baza wana, baRihanna. Boza mutu oyo aza na besoin buzz, oza na kosala buzz, mama na buzz, otikali kaka motakala, buzz ya kosakana te. Botika no mpe nkombo na nga tranquille. Nayebisa bino likambo ya nkombo na nga, me boyokaka te. Botanga na bino nkombo na nga, boza na mafinga mo oyo boya kofinga Chantal te ke ekolamusa nga, ekati ngai gorge, nabeli liboma te. Eza te na bonzambe kaka e na sagesse e na public oyo balandaka nga, mpo batata bamama oyo balandaka nga, oyo batelemisa nga na nzela, bandeko na nga, nazalaka so na temi na bi: "Oh, mo mama mokolo boye, mo mama ye na famille na ye, Mama Paradis, tolingaka yo mingi." Sikoyo na mituna, balingelaka nga nini? Kaka ndenge nasepelisaka bino, ndenge napesi bino conseil, ndenge nasali bino comédie, ndenge nasali bino eloko boye wana, nde bia bosoutenir nga na makambo wana. Bosoutenir nga na rando te, mpo nasalaka su rando te. Mutu okende na mira, mutu mutu aosala émission na ye, ake akoti, afingi oyo azofinga nga, ake akoti na mire na nga, koyaka su te. So naosala balive na nga, koyaka su te, mpo na koreve so na yo faux profil intel. Bokendaki na mire ya mutu, kendeki kofinga epai na nga, koya te, nalingi te. 2020 faut kochanger eloko. Eloko ezalaka na suka yango, bato mpe baliaka kindoki, kindoki mpe badelivre yango. Soki oyambi Yesu mokonzi mpe mobikisi, kindoki mpe esilaka. Donc ngai nazalaka na kindoki, nayamba Yesu. Kindoki yango mpe kaka Nzambe moto alingi aleka nzela. Kindoki wana, nayamba Yesu, nasanza kindoki, nasanza kindoki. Baoyo boza na mposo bolia kindoki, bozala na kindoki. Ngai nabima na kindoki, nabimama na kindoki, nazalaka maso na barando wana te. Et puis bokomonaka nga te soki baboma na osala rando, na osala rando na wana. Biso nono bastar lokola nga, nasali rando na mosu na bastar, nasali na Kofi Olomide, nasali donc korando na nga na bastar. Nde nazoloba na ye, nalobeli musicien: "Ah papa Were, osalaki mabe. Tala Were, yokenda na biso na basebe na kitoko kote odekonaki. Ah papa Were, asebe na Kofi wana eleki ya yo." Ah, eh. Wana makambo na nga nasalaka oyo bato basepelaka na nga. Bozongisi Mama Paradis na bino, anti stress na bino oyo na ndako. Soki bacourrier na bino eyela mpasi, nga so na ye, boseki, boseki, bolali pongi. Voilà, yango wana nde oyo namibengamaka reine Mama Paradis, sapin de Noël. Namona mutu te akende kofinga na mire ya bato na nkombo na nga, nalingi te. Nabeleli bino tout lumière dm bilombe, bureau, bureau bango, bureau tokokɔta na bureau, bureau bayebi mpo nazalaka na 4 bureau, 4. Oyo basalaka na bango eloko te, batika makambo wana mpo nalingi te. Na na 4 biyo nanga Linda de Souza, Bijou Mobondo, Kingasa na suka leader chef, mama Abupia. Bango mpe basalaka rando te, batika rando. Apart na bandeko na nga ba vase d'honneur, bandeko na nga bapesa nga ba conseil. Masala nga ba Frida ba charme, ba ya na nga ba ya Maria kitoko, ozomona. O mama tel boye. O bilombe nalingi te. Ba fanatique oyo baza misika, baza oyo tosololaka pe te, oyo pe la mosusu bakomona video so baye, oyo pe balingaka nga po mosusu bana misala, ba mosusu samedi bakesala, ba mosusu balali, ba mosusu balaka mambo ebele ebele kosala. Boyoka message oyo, bofingelaka nga batu te, naboyi na nga, botika bafinga nga. Po nga na comprendre que naza star. Star afingamaka. Tofingaka Wera, tofingaka JB, tofingaka Koffi, tokritikaka o Fally na Ferre baza be parce que baza ba star. Nga pe na bengama naza star, naza ma star. Komba star etambolaka partout, bafingaka star. Aya te question bafinga star bino bafani bosilika. Te, y a pas question de fâcher. Namona mutu te kende kofinga na mira bato mosusu. Mutu aza na kati ya rando, bafani na nga oyo bolingaka nga. Bokota te na mira mutu ozo, ata mutu yango azokumisa nga, ata mutu yango azobwaka nga mabanga, ata mutu yango azokajole nga ndenge nini. Maboko na bino ekende kokoma kombo na ngai te. E ba oyo ba fani ba fidèle batikalaka ba fidèle. Fidèle na nga bokonda bino po ba les news boza na droit osala mamu na bino po nga na chef ya mutu te. Moi je commande personne. Naliesaka mutu te, nalatisaka mutu te, ezaka motema oyo Nzambe apesa bino ya molamu, bokoma kodore nga, bokumisa nga, mama mutu mutu ana fani na ye. Meme Johnny Hallyday akufa ti lelo ba fani ne balelaka ti lelo. A répéter ka video ya Johnny Hallyday, ba français baza fidèle, balelaka. Papa Wemba akufa ti lelo biso ba fani papa Wemba neti nga pe nanga fani nalingaka papa. Ya mona okaka nzembo ah papa po ani akufa. Oui, fani ya mutu atikalaka fani ya mutu. Moto aleki nga na koloba aza te, moto aleki nga na kofinga aza te, moto aleki nga na nyonso aza te. Eza nango pouvoir te, eza nango eloko te. Nasala nde makambo oyo bino bozosepela, oyo bino bozose retrouver na bandako na bino. Ba conseil topesa, ba conseil, ba conseil ya libala eza boye, tokopesa ya kolamba mama boye, balataka boye, toke kote mosusu ba musique esala ndenge nini, baloyo na opesa conseil pionnier nasalaki boye mpo na nini. Bon papa wana soki pasteur Makoso pourquoi sololi boye na ba congolais, bon kote ba ivoirienne mpo ni ba congolais bofingi ba ivoirienne, c'est ça. Nazokima mbango, bosoutenir nga na mbango na nga. Nabeti mutu na libanga, boyoki pasi, ah mama Paradis abeti mutu na libanga. Nazonika ba tole, bosoutenir nga na ba tole na nga. Natie musique nazobina, bosoutenir nga na ba danse na nga. Nalingi mutu te akende kofingela nga mutu. Po deuxième vague oyo ezoya, nabima déjà na première vague. Deuxième vague ozoya, namona mutu te. Botika bango basala ba vague na bango. Kindoki na bango oyo balia bakoka kosanza te, ngasi na sanza kindoki wana. Ndenge balobaka soki mutu akufi, repose en paix. Donc neti nga, navanda vraiment na paix. Na mobali na nga, na bana na nga, na bafani na nga, na bato na nga, na bandeko na nga. Nalingi te mutu akende kofingela nga mutu, nazo répéter po bato mosusu nga nayebi na nga te, bokendaka na bamira bato bazofinga bato, nalingi te. Natindaka mutu te akende kofingela nga mutu. Guerre ezalaka ya France na nini, guerre pe sila. Basoda ba Rwandais bakotaka na Kinshasa basala pe guerre, guerre pe sila. Donc ba guerre esilaka kaka pe ekoti, guerre esilaka. Nga na bima na guerre, nazalaka su na guerre na mutu te. Naza pe sans rancune likambo ya moto. Naza pe libre ya kosala oyo nalingi. Moto abengisa nga na poto aza te, moto abengisa nga na poto aza te. Famille na nga moto abengisaka nga na poto. Toyaka mboka na mboka tokokuta na nzeta drapeau. Oyo ake Mbujimai, oyo ake Mbandaka, oyo ake Kisangani, oyo ake Mukongo, soki ake Bakongo bakei, Basingombe bakei, mutu mutu aza na nzela na ye. Po les preuves là tokufaka tokotaka na cercueil. Bako bazwaka te nga nakufi bazwi trésor bakoti na kati ezalaka te. Bolingo ezalaka beso mutu akufi bo comprendre ke akomi na monde mosusu. Akomi na monde bibembe, na monde bato bato ba enterraka na mabele. Nabeleli tous les fans ata bafingi ngai mabende soki baye bakati nga gorge, ntango bakati nga gorge te, naboyi mutu akenda kofingela nga mutu, ata bazofinga nga, ata bazosasa nga, soki bafinga te mutu akofinga azalaka te. Oyo nasenga pardon, atenir pardon na ye. Oyo nasengaka, oyo nasala mabe, nasengaka bango pardon, bango bayebi, ah yaya nasalaka mabe, alimbisa mpo naza bongo. So otumboli nga, Nakosengo pardon te. So na reconnaître ke te asalaki nga eloko te. Ah, mwa erreur moko esalamaka yango esali boye. Ah, yaya limbisa. Ah, tonton limbisa. Ah, leki limbisa. Pardon eliberaka moto. Pardon eza nango danger te. Ke bosenga moto pardon mona danger, o danger boye te. Nzambe moko kuta limbisa biso. Donc message na nga ezalaki yango. Nabima na via rando. Nalingi komona mutu te akesala nga rando. Nalingi komona mutu te akende kofingela nga mutu na mire na ye na boyi. Soki oza ya nga, nazo répéter, nakoti na piscine, kumisa nga na piscine. Naosala comédie na nga, zalaka nabetela nga maboko, tiela nga basima ya. Ah ma paradis, toza na sujet moko émission bepesa nga na loba mes sujet émission na oyo ya mbongo pesaka te, oyo katela nga parti. Mpo naza yango, naza na donc na biso ata bino boza te. Makasa so na oloba nga moko ka makasa sans live, makasa eninganaka mpo na moto ya parole, Nzambe apesa nga liloba. J'espère que boyoki nga. Rando nyonso oyo koya ya na gauche ya na droite ya na l'ouest. Chantal azalaka na rando te, abima na rando. Ba oyo nga pe oyo bosutenaka nga bafani namona mutu na miri te so namonaka na miri ya mutu nde na bloke oka na page na nga kpaka namonaka na miri ya bato nde na bloke na page na nga kpaka namonaka ozofinga mutu nde na ndo bloke bana membre oyo boza partout. Wesh make ma gueule, ça va? Namoni okoti sikoyo. Bana membre oyo boza partout. Oyo nasolisaka pe te, oyo nayebi te, mpo nayebi bafani nyonso te, boleki ebele. Maman Paradis apesi message na ntongo oyo. Fani na nga moko te esika bazofinga nga fani na nga kende mpo bamosusu nayebi bango te, baoyo bakokende nayebi bango te, oyo okende seka amonaki message te. Bosalaka tu so bolamuki bokotaka ata page na nga botala, ah Maman Paradis alobi nini, conseil nini Maman Paradis apesi biso lelo, tosala nini lelo, ah bana rentrée scolaire, oui bozwa message. Naza na posa mutu afingela nga mutu te, po mutu aleki nga na mafinga aza te. Naza na posa mutu akende na mira bato te, akende kofinga bato, naboyi basasa nga, bafinga nga, baboma nga. Bino bokumisaka mbangu na nga na kimi, bokumisi mbangu na nga. Ah Maman Paradis ndolia lelo mapeka soso, naolia nga mapeka soso. Ah lelo tosola français pona ba anglais, tosola ba anglais. Soki mpe anglais na anglais na bimisi ya mabe oyo ya bato ya Londres soki bakoyoka, soki mpe econcerne bato États-Unis, soki mpe econcerne bato ya mboka nini, tolobi anglais. Nalingi na ngai te moto akenda kokotela nga, moto akenda koloba makambo naboyi na nga, mpo na miyebi rando moto esala nga te, na miyebi na na pouvoir, na na pouvoir ya liloba. Nasalaka rando te, natalamaka awa, naosala rando, naopesa conseil, naoloba mpo na vie na nga, nazotalama. So na bi tobeta su bopo mwaka ba mille ebetami awa, tosala yango trop. Nga ata ata mutu moko atali nga ke pesa sango, ah ma paradis alobaki boye, conseil ezalaki boye, ah ma paradis bino futa sokolaka mapeka bien, sa makolo ya basi nalingi bon. Naboyi oyo ba sous-marin, oyo ba ibu, oyo ba nzoi, oyo ba python, oyo ba ngando, oyo ba nzoko, oyo ba libulu. Nalingi mutu te oyo alingaka Chantal Libola akende kofinga mutu na mira mutu. Bato baya na basanduka ba sujet, baya na basanduka mafinga, baya na nyonso oyo bakosala. On s'en fout. Oyo asoutenaka nga, soutenir nga na makambo na nga. Nake sokola na piscine, soutenir nga. Nakimi mbango konika ba, ba, ba barbecue na nga, soutenir nga. Naye napesi conseil, osoutenir nga. Un peu ça. Oyo nalinga naloba. Fi nyonso oyo aza na kati ya rando, nga na monoko na nga na kobwaka mutu te. So bobimi na ba rando na bino. Attendez. Bolimbisa Prince alamukaki. Voilà. Donc nakomi na nga mpe na suka. Ngaza na suka leader bonjour. Nakomi na nga na suka ezalaki ka message. Mutu tout na répéter mpe na beti sete. Oyo esika mo baboma Chantal. Oyo esika mo baofinga Chantal. Oyo baofinga mobali ya Chantal. Oyo ba échanger biso eloko te. Nafingama trop na vie kata na nga te. Ndebisa no mafinga na mafinga nanga ezalaka bongo mpe ezalaka bongo te boyebi te voilà donc naboyi oyo nyonso oyebi kalandaka chantal bola soutenaka nga wana otya na biro na nga part asoutenaka nga partout boza oyo na balondres na baallemani na bachine kutu bamboko nga nayebi nkombo te bozalaka mpo nayokaka kaka bapele boye bosoutenir nga ata nakimi mbangu na nga bosoutenir nga naolia fufu na nga na mapeka soso boza wana naolamba matembele na nga bozana na ye naopesa conseil naosala publicité na biso exotique ya mutu boyede nga bopanzele nga ngo boyede nga bolandi nga bopartagele nga ngo naza na posa te kindoki oyo nga naliaka si na sanza kindoki ya rando na sanza donc babiso kosanza eloko kokozongela yango susu te naza na posa te problème mosusu bato bayeba te bafaux profil mosusu baza na nayebi bango te baoke baopelisa bamoto bakele bato basololaka na nga te baoke pelisa bamoto nayebi te esika boza bino mpe mosusu ata bazoboma nga mpo boza ebele ata naye nalobi boye omaka bamosusu baza na bazofinga me nga bovuki napesa ye message bafinga nga baboma nga basala nyonso bakosala nga naza na pouvoir ya parole mpo na bino bato bolandaka nga mpo na na bafani ebele partout natalamaka mpe naza ma mpo na bafani mpo le preuve nde bakanga nga bafoto na banzela ngai aleki na biso na babianse na na bapouvoir po bianse mo abatamaka batama koti jet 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 ndako me nga naza neti yesu donc natambolaka partout neti yesu mwana nzambe natambola partout bama paradis bafoto simple nalingi te motu akende kofingela nga motu motu akende kofingela nga motu te deuxième vague oyo bandoki bazoprepare etali nga te naza kuna te eza kaka exemple nga so naotambola na nzela napesi ah vase bonjour vase akozongisela nga mpe bonjour ya neti bino akingasani bonjour ozongiselo bonjour mpo na ninga so bapesi nga bon, bapesi nga bonjour nga nazongiseli moto wana bonjour ekomi problème mpo ani kosala nga video na nga so naye nasala video na nga ekomaka baproblème te to na mboka liberté motu moto ana droit kosala makambo na ye meme ba juge balobaka meme ba bakolo mboka balobaka meme président de république alobaka toza na mboka liberté toza na esclavage ya mutu te moto akanga mono esclavage aza ta paka esclavage ya bandoki donc bafinga nga basala nga nyonso bakosala nalingi motu akende kofingela nga motu te o naboyi na nga mpo nayebi na nga bino te baoyo bofingaka bato apart no biro nayebi na nga bino te nalingi moto akende kofingela nga motu te quoi chéri voilà ba t'es trop beau toi sala ngi na tonga bisa fu bota makasi nalingi moto ake fingela nga motu te oyo mpe yebi kaza na rando na ye nakotanga nkombo ne na monoko na ngai te oyo ayebi ka tikala na vie ya rando ozalaki connaissance na otikala na vie ya rando atuka tikala na vie ya rando ngama na sanza kindoki wana nabima nabima na nga bato oyo tu oyo baye bango bayebi ke nalekaka na mosusu na dekonelaka bango nasenga bango bapardon naza songa pardon ya motu te nasenga pardon nzambe alibera nga nalingi na ngai te donc j'espère toyoki toza na mato ya koyoka oyo aza na motema ya kobomba oyo aza na zolo mpo apemela oyo aza na monoko mpo alobela misu mpo totala oza aveugle te suki mpe bakangaka neti nabendi mwa nwani motu mpe respire nalingi na ngai te naboyi nabima na vie wana kala nasanza kindoki ya rando kala naboyi na nga oyo na anglais balobaka sorry me nga nkombo na nga bokoki kobeta bokoki kosala oyo nyonso bolingi na nkombo na nga mpoka yango kaka nde moto ezalaka lelo so bobeta nkombo na nga mpo botalama na naza neti mai bokomela nga partout bokosala nga partout mpo na meka na expérience botika na nkombo na nga totala soki bokoka te donc nakointerdit bino te na minoko na bino nkombo na nga non mais nga nkombo na bino na monoko na nga eza interdit bafani na nga oyo balandaka nga oyo tozalaka na bango ezala oyo bafaux profile ezala oyo banani ezala banani nalingi moto afingelaka nga mutu te naza chef ya mutu te naza leader ya mutu te nakomandaka mutu te napesaka mutu badroit te napesaka mutu baordre te. Nasala mpe ekipe moko te ndenge eza napesaka loi eh, lelo sala boye, lelo sala. Nasala, naza moto ya makambo wana te. Na pouvoir oyo Nzambe apesaka ya liloba, naloba. Nasala bato ya kokomandaka bato te. Nga nasala bato ya kosala organisation te ke tofinga kote oyo te. Naza na bato wana te. Nga bato wana, nga babiro nanga epesa nga conseil: "Ah, mama Paradis, tala mikolo oyo obungi, yaka sala biso mwa video." Neti video nango oyo nasalaki ya makoso, bafai na nga balukaki yango, bafai na nga basengi nga, biro na nga esengi nga: "Mais mama, ndenge nini ozosala video te? Tala actualité ezoleka boyeboye." Nakoya, bana na ngai na réseau te, nakoya yango wana mpe. Nayaki, nasali actualité na ngai, bato basepeli. Nazongisi kaka bonjour bapesaki nga. Ekolukela nga problème te. Tozalaka bato, bapesi yo bonjour, ozongisa bonjour, c'est comme ça. Moto akabeli, osenga merci, c'est comme ça. Moto asala mabe, asengi yo pardon, ayeba na kolimbisa, c'est comme ça. Po Yesu ye moko kutu ti babaka na ekuluzu, akenda ti batata na ye wana, babeta ye, frappe wana, azwa wana, alimbisa biso. Yango toza na bapema boye ti lelo, tala bamoi. Po soki soki alimbisaka te, bino oleki Nzambe na kanda. Moto aleki Nzambe na kanda aza te. Po kosilika boye, mokili obu, mokili ekufi. Moto aleki na kanda aza te. Yesu alimbisaka biso butu nyonso. Tokende kosamba, tosali masumu, tosenga na prière: "Papa, limbisa biso, tosali mabe, toza bato mabe." Nzambe alimbisaka biso mpo apesi ntina na mwini na ntongo nyonso. Miseka alimbisi ngai masumu nasala. Elobi combien masumu ezaka? Nabomi bato te. Masumu nasala, ila mosusu natongaki, ila mosusu mpe nafingaki, ila mosusu nalulaki ndako ya bato, ila mosusu napresaki mutu moko boye. Polese eza lisumu. Kopresse mutu, kozala complexe ya mutu, eza mabe ya lisumu na Bible. Donc nayebaka Bible makasi na koleka bapasteur, mais moment nango mpe koya. Donc message ekomi. Chantal asalaka rando te. Chantal anti stress na bino yo. Nazongi, namoni bosekaki na video nasalaki ya français. Boseki, boseki makasi, bosepeli na video wana. C'est bien comme ça. Bosoutenir nga mpe mama Paradis, c'est bien. Makambo oyo nde ezalaka bien boye. Vie na nga, les news de star kuta akɔtaki, bomonaki. Ça c'est bien. Osala makambo public, esepela no yaka. Tosala makambo ya mabe ya mabe, non, ça c'est pas bien te. Naye komiyebake, naza moto ya bato. Mobali mpe naza nde na ndako, aza nani? Babokili oyo mpe nakɔta na famille moko, baza nani? Naza so na pouvoir moko boye, naza so na baentourage moko so ya bien, mpo nabimisa entourage nyonso ya mabe, nalongola ye pembeni na nga, natikala na nga bien. Bomona nga mingi na masa na nga Frida bacharme, toteka na biso taba, tozongi. Nazala so na bacamarade te, nalingi mpe via bacamarade te. Bavase baa bandeko na nga. Singa famille nde balobaka, ebendanaka, mekatanaka te. Oyo yo akotikala ya yo, oyo mpe aza faux akotikala faux, sans rancune na motema. Nalingi te, nalingi teke bakombo nanga boloba na monoko na bino te. Te, boloba na bino bakombo nanga mpo bomesana. Mais oyo ya ngai, oyo basoutenaka nga, oyo soda nyonso, mama Paradis, nde bomipesa bakombo bino moko. Yaya basous-marin, oyo bata mabe, bata mai, nde nakumisa bino, nadoraka bino, nalingaka bino mpo bolingaka nga, mpo nayebi nanga bino te, toyebani te. À part baoyo nga nasolaka na bango, nasolaka na bango na batiombo wana, toyebani. Mosusu nayebi bino te, on se connaît pas, mais nalingaka bino parce que boza ya nga, mpo bino bolingaka nga. Mais bolinga nga na mabe te, bosoutenir nga na makambo bien. Nalobi nde makoso, bopesi makoso message: "Ah, ma Paradis, elamba moko besepelaki no, tosombeli yo." Nde bosala nde botindelanga, botindelanga bambongo, bakode eyaka te, botindelanga. Ah, oke mpo ozwi. Ah, ewuti États-Unis. Ah, merci ya mwana États-Unis, oleki bango. Ah, ewuti wapi? Ewuti Suisse. Ah, mwana Suisse, merci. Ah, ewuti neti ya na ngai ya Maria mikolo navandaki, asali nga surprise. Baya igeti badestin matalatala, navandi kaka, basurprise ezoya. Navandi, basurprise ezoya. Bango bavandi: "Ma Paradis, mwa recharge ya 100 euro. Ma Paradis, mwa zwa recharge ya 50 euro. Ma Paradis, ya manye kuna asali western. Ma Paradis, nabokelo mwa 150." C'est bien, ça c'est bien, c'est bien, merci. Mpo naza na eloko yango Nzambe apesa. Bokenda kopesa bamabonza na baeglise poane, mpoka pasteur atere liboso, azwi Bible, amoteya bino mabonza, mbongo mabonza. Se pasteur amatisa yango likolo pa Jésus, eke pa Jésus. Eh, badimi bopesaka na ese emataka pa Jésus. Ese Jésus aliaka mbongo wana? Eh, na bolamu ka botali. Ah, tosambelaka Nzambe. Pasteur eza bambongo ya pasteur, bafuti sale, pasteur asombi mwa sapato, mwa kaleso, eza bambongo ya moyekendaka no pa Jésus te. Ya neti nga mpe nayaka, nateyi bino, nakumisi bino, napesi bino mwa conseil. Ah, mpo tokanisela mama Paradis te. Mama fasala suki ndenge Ngasani, Ngasani atindeli yanga lobi code so ya 200 euro. Mama Paradis ke esala suki lobi, oke terrain. Mais nazwi nanga ntango osala yango te. Baperruque eza na kolata mpe ntango osala yango te, mpo fana ekuta na Frida. Fo tokosomba bakwanga na biso, toza na retard. Moto alivela biso bakwanga, tobungisi numero na ye telefone. Donc voilà un peu ça. Naboyi na nga bavie ya barando wana, nabima deja mpo motu mpe azalaka na ye te, lenga na ndosala rando mpe amonanaka na ye te, mpo aganyaka na ye mpe te. Namoni kaka bango mona ozwa batrophée yango, bapouvoir yango. Nalingi na nga bapouvoir ya mabe wana te, ya misprix mabe, kindoki. So nabwaka kindoki, nasanza kindoki. Voilà, bachéri, yo nika bamono. Ah, olati kitoko, toboyi te. Na ntongo moza na kushi, naboyi bosoutenir nga te. Nalingi komona, nazoloba, nakomandaka mutu te, chef ya mutu te oyo akosala makambo ne. Ah, etali nga te. Nalingi na nga komona oki osali makambo, nayebi ke profil oyo so naosala live na nga ekɔtaka, etalaka nga, na bloquer yo. Donc olekisi na minga mapadi, okɔta su te. So namoni kaka nde eza na baactualité yo mutu bakendeki kofinga mutu na komba Chantal Bola, na bloquer yo. Ozala bato, donc lobaka bato nayebi te. Oyo nayebi, nayebi ke ye, nayebi ye, na bloquer yo mbala moko. Tozala kimia. Kindoki nyonso baliaka, bakendaka na hôpital, basalaka délivrance. Nasolisa mutu te, nana moto nabengaka te. Tosala ne barande, tofinga na solisa aza te, mpo moto azwaka mayele mbala moko. Voilà, topesa na mbote. Bonjour, bonjour. Mais toza sino na ntina kosolola nga na bino te. Lisolo eza te. Tosala na mabe, tofinga na mabe, lisolo eza te. Papa na nga aza vivant, kufa te, lokoka aza bien. Bomona nga na papa kala te, ana ye bien. So bafilmaka papa, ba bafilme, esa eloko te. Eya Nzambe ndeti Nzambe moto ajugeaka bato. Nga nakojuge moto ya mokili te, Nzambe moto ajugeaka, c'est tout. Echangeanga eloko moko te, eloko mpe ekufela eza wana te. Biso tu, biso tu tofingana, biso tu, mutu tu afinga mutu mabe, echange nango eloko te. Eloko ekufi eza wana te, eloko mpe ekufela eza wana te. Mais esprit de Dieu seulement, so oza l'esprit de Dieu, oyeba oyo nani aza mabe, oyo nani aza malamu, c'est tout. Nalingi mutu akende na mira, mutu take efingela mutu oyo baofinga Chantal, mutu ake kuna kefinga oyo Mama Paradis aleki yo. Oyo Chantal, naboyi na nga, naleki mutu te. Mutu aleki mutu kaka Nzambe. Bino nyonso boa danger mpo na nga, na baoyo bootiela nga baj'aime, na baoyo baza wapi, na baoyo baza hôpital, mutu tu mpo na nga aza danger, mpo mutu apesa biso pema azaka na Nzambe. Bango natiki na nga bino, apesi bino au revoir, natiki bino, nalingi na nga te. Nana obenga nga, bozela mo. Donc toyaka mboka na mboka, mutu mutu azwaka Air France na ndenge na ye, mutu mutu akomaka na Paris na ndenge na ye. Bao mpe bakendaka Canada bazali, bao mpe bakendaka Suisse, Londres, partout bazali. Donc mutu abebisela mutu moninga vie te, mpo tozalaka na jugement moko ezela biso ya Nzambe. Bokasa tokolola, ezalaka baojuge biso nyonso, tofuta yango kaka na se. Voilà, donc botikala malamu. Sori na bino baoyo baza na mato ya koyoka, bayoki. Baoyo mpe baza na motema kobomba, babombi. Baoyo mpe bakomonaka: ah, Mama Paradis alobi makambo ane na raison, asaleli. Baoyo mpe bamonaka Mama Paradis aza nde na raison te, na bloquer yo na mire nanga. Namoni oka natimbeli oka na mire ya bato kofinga, na bloquer yo. Natimbeli oka osaleli mutu boye bu, na bloquer. Ozwi foto ya mutu otie, ngai na bloquer kaka na mire na nga, mpo na ni chef ya mutu. Je commande personne, je dirige personne. Nadirigeaka nga moko na bana na nga, na mobali na nga na ndako, na biloko na nga nalambelaka mobali na nga, na nzoto na nga napesaka mobali na nga yango nde, c'est tout. Donc bambote na bino bato botalaki nga. Ezalaki na ntongo, naki équipe mwana nga mpo na okende terrain, nakeluka bakwanga comme d'hab. Donc mpesa na ngai yebisa bino, mpesa comédie na bino ezongi, banti stress na bino azali li problème. Soki eza baoyo mpe boza na bandeko baza na baexotique partout partout, baoluka pub, bocontracte nga. Bobengi beki ngasa na suka. Mama Vase aza wana, Bijou Mobondo aza wana, Mama Linda de Souza aza wana, mama na biso Abupi aza. So bokoki kozwa nga te, bokobenga bango, boluki Mama Vazi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola aza te. Bu ya boss na biso JP Kiama. E Nzambe na ngai, babosi bazali e, babosi bazali e, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.